tata maman bandoki nikole bende to monanité na kati ya télévision to lever la vie na jasi na kati mukinzo yo makamezo le kamingi na kati mukinzo yo omona na ibiti batu musu soki bazoyi bake toza na poto oui toza na poto souci anime toza na kati mikili botchaka souci pour anime. Souci en moi, nini au Botchaka. Au moins, nous avons besoin de la photo, mais Azoro Belao a versé. Pour la nini. Benda Kakabi Lili, tant que Zagina Kini. Naba Wese ya bou. Ba Wese ya la rapena, non. Ezana solo. Mais Zole supporter. Au moins, Zolo n'a pas été timi. Et Yogi Tsudi. Mais Yosa n'a pas encore déposé. Tant qu'on a déposé. On m'a dit que je suis un homme. Bah vous savez la la quoi bon boule là benda bilili oh ils a benda bilili miso yo benda bilili bon benda bilili à qui ni d'abord avant de décider moi c'est aboyo yo sia côté la McDo fina McDo na tamine na katine ya coca au melina yo vous comprenez bon ça va na susciter bana poto bon benda bilili à ba coin to zagi na ba coin bisogno sur ba coin. Tous ces boules là, sur mon avion, les kilos, bien, eh, mon coning a n'importe quoi, avion, wana. Mais maloba yo zo loba, ou éviter que ça prière, nous en bayo kiamu. Ou ina poto, on osa la bavanti, mes petits, mes noko, mes vieux, mes sœurs. Tous un ami qui lit, ou yo miliki, miliki, vous vous comprendrez. Oh bah chinois, bah mon bengo, pani. Tout en pani, pani, tala chinois, basan a mboka la bango grand monde na Chine. Mais, azo bang en pani, Anton, maintien, tout l'impen, voilà zo tout na tour Eiffel. Ngana yogi bien tenga, oh, tout l'impen, tango tanton, pani, ngabi, ah, tour Eiffel. Zoaline boy, au monango. Sinon, on a soldé tout. Sinon, on a soldé Bervilliers. Royoka, tinké on. Sinon, on a soldé Nanzoto 5 euros. Hein? Bah, tu vas au team de la monde. Bien, tu vas au team de la monde. Tu vas au grand monde, Paris. Paris est un grand monde. Mikili. Bon, boule, gaga. Petit, on a somme la gâte. Surtout que ce sera grave dans son bel angaï. Moi, je suis un petit. Mais je suis passé au Kalinga Thompson. Je suis un côté de tout. Bon, je suis un peu de pile. Gouawa. Mais tu as l'élo. On va en Palestine. On va en Palestine. On va en télé. Télécommande dans ma boue. Hein? Télécommande dans ma boue. On ne peut pas parler parce que c'est français. Je suis venu à la maison. Et les gens de la gare. Nous avons dit que mais on a un mapa, on a un fan de la yo, si on fout un yon, on a un.
Maya Lobo. Ba Maya Lobo. Metalao. Mapa Changano. Ah, vous avez dit que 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 vous na kine ya kiti yoko yeso kutunye nengi niyo yaya na uto meladej na baso siso nga biya atufle ni ya baso mso na kino melati omeke melama ya lobo okompran donc mikili eza mikili bana poto mikili ya mikili tobunga na kate omona mususu omona mususu ana poto azolbo e kine elengi ya elengi ni eza akuna. Toyoka en wailing parce que ça m'boka na biso m'boko ba bote la biso mais poto ekotika la poto mikili ekotika la mikili on se comprend et puis na yebisa kabino banakin ndoki wa koloka mutu aza na poto aza fonchor neti mikolo yo na bimisi krimoko. Tala bango tension, tension et tension. Boula bango tension, tension et tension. Maman bango tension, tension et tension. Collier les qui font battre la tension. Tala bango tension, tension. Et ça la danse n'ango pour la fandi. Mais au moins n'ango parce que n'ango obimisi toloboy. Soko obimisi tolobo. Allons-y le bon côté des papillons. Tala, banakin, banamike, ochebo. Tala, tala ngato na bombi yangu. Siko yo, ting. Fo bimi sa ngombo, tala, o bombi, apa bimi si boi. Ting. Apa si lo boko, o tia ngombo yi. Tango ko banda. Tala bango, tension, tension. Eta, soko li bala basinde, soko li ngyo sana na yo sali boi. Tala bango, tension, ta. Bala basi. Po bilo mi sabina bino, elega mingi na manzaka, omana na manzaka, e kanagi te, omana manzaka milayi, e salaki loko te sukula kabilamba te. Talabango tension, tension et tension. Oui, bien mes collègues, tension. Après, bou. Todundi bino. Mes collègues, ça redunda. Liane ngo lingi. Bon, on a si ma bata l'attention. Soge mati to ekiti. Awo matakakak. Soupu, sia, kolia, sia. Omana ba misu soko ba kotalo ba. Eh, yango ya yela kolia. Yoga mangala tango zaki na njili na seba nzete oyebaki poto ozaki na kisensu na esika libengi oyebaki poto hein pino osaka na poto hein esika mundela vandi esika mundela vandi tala ndenge to vandi na mundele o to kana kite hein to vandi na mundele ba mso ba loba oh ba na poto o tongi nini ba tonga nini. Yo liba tongani. Yesu Kristo tongani na kuni. Boyi ndaka Abraham. Boyi ndaka Abraham te tala ba bis. Omona deux personnes na kati. Sola lipeka kutu na yoka ngo kala ngai. Sola lipeka. Sola lipeka, sola minu na yoka ngo kala. Biso zana ba solo ebele okitika na report ko yoka na tamuso ko yoka sola zolo, sola litoyi. Na litoyi bi msaka solo. Sola lipeka, soli ya ntampakani, soli ya nkungulu nkungu. Soli ya nkungulu nkungu. Soli ya nkungulu nkungu. Olubi moi moi bepai. Ale, mamisusu, oh kune afai na poto, ato salani, olina salani. Oh maya lobo, oh maya katini, oh sula umkoni. Mais ba robot. Mais ba robot. Ah, mais ba robot. Au côté tout. Après, au bimi, mon bambiste. Bosa na société bana poto. Soro zuite kumisan zambé. Poso zoa des choses na poto. Nzaba pensi au poto. On lingo zoa l'autre en abimeble. Quand on appelle Ndago zaï pensi, vous voyez bien monté. Hein? Poto y a pas sur. Poto bien passé hein. Quoi y a poto à ou? Oh baby ça va bon quoi. Bah 6 000. Yo quand yo quand on boit.
En tout cas, quand on appelle Ndaku, il faut voir qu'on a péché. Quand on appelle mon néné, il y a mon laïbo. Au moins, on a l'eau là. Au moins, on a l'eau là. Batu, Boba no Zuanga, Kolananga Kozuangate, Kolanangai, na Siaki, Neti Siaki Lendi, Boba no Landa Metre Pai, Graia, Munokoka Mokwe, Yem Tabano. Nagobete Labino Nengiba Chinois, Bakoma Nambokoi, Nagobete Labino Paske, Graia Koma interprete Naba Chinois. Minoronyo sona koma koloba neti balma gutunu ntaki na koma koloba donc prochainement boko la nabiso ba kongole nyoso botimbe la vie boza na susite boza kana susite boza na putu ngam kumsuna lamuki bo bana ndoto na zana mikondo tango nafungulimizo na zana poto krio na betaki krio na betaki tala sagana kana poto. Tala bango tension. Blanchard gata ba yebisinga na bwaka yo. Bon, mama chouchou mukoza. Na pesi mbote mingi na général Kasongo. Na général patience mbote na bino batunanga. Amisi na vita na pesi mbote mingi. Na général ya vita na pesi bino mbote ngaza veklibi ya makila na pesi bino na pesi mbote na PDG Patrick Chiyoyo na pesi mbote ya tro na pesi mbote na Adonis Communication Adonis wala kotika jamais Richard Lwemba petit nga Chiki Lutumba Koko Soro le général Malamba Monsieur Jean li passe la ngai Koko Soro. La pessimote na Chai Tamboué, la Médor, la pessimote na Washington, grand pays, yé pas ali grand pays, mais banda kota France, comme un petit pays, la pessimote na Ngaï, na général Tango Tango, place aux Ali, mie yiko Ndikuyang, mie yiko Maître Pai, Mangwaounde Nguana Graia, Mumbafoué, mie yiko Mumbaf. Comme on a dit, on a dit, et t'as la bango tension. Na Valencia. Mbote na mbinzo. T'as la bango tension. Et tension. Bina bango tension. Et tension. Bongo. Bana mwana na ngai. Na pesi mbote mingi Tatiana. Na pesi mbote mingi Richelieu. Maître Pai. Richelieu mangwa unde nyuan. La pesi mbote Manuela Ezoxe Marceline Arline Jogi Mwasinanga Susu Mukoza na pesi mbote na Regine Viviane na pesi mbote to Lieve Jolevos yem sa poita ke kalate mesu na mesu la pesi mbote na Kiasumwa Lazano de Suisse na mwana na biso Joël Kiasumwa. Mbote na mbinzo.